bote na bino nyonso balandi ya Quel Boule magazine de partout bozwami na Kinshasa na Brazzaville na monde entier debi ya weekend elamu na mabota na bino. Fungo la édition et lelo pona koyeb sabino ke Vital Kamerhe oazali bongo président Assemblée nationale lelonde azui baton ya commandement tozongelango avec force peu de détails et sengeli koyeba ke Tina Salama oazali porte-parole ya mokonzi ya mboka alobi ke population peuple congolais nyonso bobanga te kala mingi te gouvernement ezobima po bazolukande ba profil ya malamu ekosala musala oyo elongo bani. Juste après l'élection, pour installation, il y a bureau définitif et y a Assemblée nationale. Place et Tikali. À quand la sortie du gouvernement Toulou Kabon di Melangaï, oh y'a Congolais sur Bazo Tuna, Pe Bazo Zela. Gouvernement Robimam Kolonini, Bazo Zelekoi Kozala quand même offre de soulagement pour Nabango et Koki quand même changer. Mama Kambebele pour ba difficulté Zali Yele ya Kosambate Awa na République démocratique du Congo. Po, après plus de 4 mois Mobimba, depuis mon conjambouka, Félix Antoine n'a tissé que de chilo mazo qui pouvoir. Tile loyo, gouvernement, ezobi makakate. Nayango, Tina Salama, oazali bongo porte-parole. Ya mon conjambouka, Félix Antoine n'a tissé que de chilo mbo. A sali message pour nos kolobaka. Gouvernement, kalate zobima. Et tika le kaka lecture ya profil ya chaque candidat. Po, expliquer que chaque ministère, eza bongo na 3 candidats. Il faut pas louka kotala, moutoyo 1, azana compétence. 2, azana loyauté. De 3 moutoyo à cause la capable de travailler pour l'intérêt de la République démocratique du Congo. To bandi yete, Mikolo Zali Koya, gouvernement Kobima, pour que tu aies le niveau de situation Mokezo Lekela. Pardon, Mbadi. Difficulté yo wapi, Nayango, sorti à gouvernement, machine que tourne, bah Congolais baza quand même na moins espoir, mou qui a la kata formé. Pour, on y a personne qui s'invite, bah Congolais. Bakolele pa nanyo bazo tala pe bazo zimele heke yo mokonzi ya mboka Fatou Béton ya mbaki bongo ba ambassadeur ya sika oyo baza bongo accrédité na RDC basolola kinai masolo nini tolanda mokonzi ya mboka Félix Antoine na tiseke de Chilombo awa na kata biro na ya cité Union Africaine bondi melangake ayambaki bongo 3 ambassadeurs o baki ko présenter ba lettre de crayon se na bango parmi bango tomona ki moko ya Danemark ya Hongrie pe ya mboka misusu bondi melangake des ambassadeurs o ya Danemark na ya Hongrie moko fandaka na Uganda mususu fandaka na Kenya mais awa baye d'une manière officielle c'est-à-dire azo présenter Danemark na des états na Uganda na République démocratique du Congo. Oya Hongrie pe ndenge moko. Azo présenté Hongrie na Kenya pe awa na RDC. Mais to bandiete lecture ya malamu d'une manière profonde ça le maka na cabinet diplomatique tango ba komaka mokanda pona ko solliciter ambassadeur na mboka na bino. Botali profil, botali parcours na botali bobi tete. Azana cage judiciaire ya mabete atambola malamu. Po sunete ba mboka msusu ba déclarer batu ba personne non grata. Batali ba lobité. Ye profil na ye ezo mérité ta sala awa atambola mabe azamu taminduki azana ba mission ya mabe mais to bandiete cabinet diplomatique elandela ki ngoma lamu et puis ba ambassadeur ngo ti ba awa bien que ba rofanda na Uganda mususu na Kenya c'est que Christophe Lutundula na cabinet na mobimba balandela bon kitoko heke yo lelo na Kinshasa dollar eza na instabilité na ndenga osaranate na ba wenze biloko eza ya ko mata grave to ebite to ko suka wapi pepe congolais aleli bolanda na commentaire ou Yango dollar na mboko eko kitate nzambe za nini encore Congo et leur serait mati bosana pose la ngoti eko kita wana foin fo bokozela bokozela ti sosa boti minu bokololi non ministre ya économie papa Vital Kamerhe oyebike tango zoti ministère oyo ba congolais bazala ki ne likia na mayele intelligence sagesse pe nyonso za la kanango ba yebe ke lokola veka le pacificateur azu économie ya mboka eke dollar eko fanda to komona marambo etambo la malamu pour que le taux baisse c'est que les amis tabote ya liboso puisque nous devons revisiter de fond en comble la politique monétaire il faut to bande totale la politique monétaire na biso malamu et le système bancaire nyonso tout malamu ya mi balé ngai na moninga na ngai ya agriculture na baninga nyonso tout za ngola ekofine na ba to secteur productif to yokani
il faut présenter bino olalobaki le plan il y a diversification il y a économie koyoka nyonso ministre aloba réalité sur terrain ma papa est bon di melangai on dirait c'est un système à cosa les cas réalité à Kinshasa pe ya Congo yangoyo vous menez un discours yes en robato ba yoka ba sepe là mais na terrain population se souffrir quitter le nom à marché tala pas sinde passi surtout ba locataire soba comme il gagne à fin du mois biswa ne bandi na bakolo lopango nga na zombo na franc congolais to zombo na dollar betara siko calcul dollar ango le lope bakambiste mutu na kwene batumsu ba soje na 27500 même sous 28 le lote to ba côté msusu et comme ko matande ko mata dollar nezo kende boy ezo kende ti na 30 donc 10 dollars et comme pena 30000 mawe eh congo lokola ba konti bazalite wena kisi ke gouvernement zoya bozana charge a munene ba tikel bino kota vital caméra surtout ma ramete l'économie pasi kolia ba mama soki ba koti wenze boy casse tête na nivako sakanate na maboko mbongo mkie a kolia nini nyo se mati bobonga maka pa li dollar ekende ye koma na ona 30 et a normalité tala lelo dollar nga nezen na ona 22 et mati le roi joueur to benga kinkela soit mati akita te atika la rali kolo pasi hekeyo population congolaise batika la ki simate pona likambo oyo etali économie a mboka pe dollar ba réagir. Ah, papa nanga pasi na pasi. Talan dollar côté ndenge to kala mingi te to bando zongo na ba 30 minutes. Nda ku koto yo ba mai koto kura ba na classe. Kamera wana ke ya to sepeli ba kangé. Ye wana mokonza zuli susu azongi se po bo mabi soti. Hein, to ko suka wapi to gende wapi na ban. Hein? A lobi dollar ndenge za bo ya ta di fra e ko bakisa makali kolote. Melelo to za wapi? Dollar e komo kende 28000. 28000 wana toko suku wapi biso ba locataire toza na famille koto toza ba locataire tango zo mata 28000 wana potoke inde wapi mokonza zo le biso soliso tozo kokate. Bon, merci journaliste pona nga eza soni makasi eza soni pona nini na koyoka nanu kombo wana ya kamere lisusu ke akoma lisusu president assemblée donc bazanga na bango soni po meme kabila ngo asalaka mabe. Mais jamais que Babylon ne soit débordé. Pour nous, c'est quand même politique. Ce qui est le réseau qui est un mot, c'est que nous avons été en train de se faire. Le Congo est en train de se faire. Nous maîtriser le dollar. Ce qui est le cas de la banque. Pour le dollar est débordé, le transport est débordé, il y a des difficultés à ma casse. Tant que nous avons été en train de se faire, nous avons Azana je yaska o ya kosala oto yebite pe kombo na yoana mukoloni na kosala yoloko moko boye elongola esprit a kongole ke muto anaza susu muyibite eza kesho ye moko amitunaka po tozo akize ye partout auti kozala ministre a economie tomone lokote azala ka president assemblée na periode a kabila lelo azongeli lisusu soki ba favoriser ye na ndenga ya politique na bangona fati en tout cas est pas fati pe ayaki na esprit moko boyeto vizagi ke facha ye na esprit a bien mais azo beta mbata na mesate pourquoi kaka bino po mwa coalition na bino wana mais biso tozo nyokwama transport nga ende na zaboy na uti matete na beti po matete ti saint raf makolo est-ce que za malamu na mboka lokola Congo o bazo bisa bata mayel o bazo ko lobaka e bata mayel nani kamer. En tout cas, Kamer pona biso asala na epoza ndenge bayokana ke na président mais pona biso ba congolais. Bon, ya kolobe ko zangate pona za congolais. Vital Kamer boza batoyo o ba yebisa biso boza ba diplôme belé. Et na ba diplôme wana toyebi na mboka msusu so mutana ba diplôme belé créé la ngoma ka walonga wa twa sepe alongo. Mais Kamer ayé na mboka biso ko ministre économie. Selon le bilan, le bilan est tellement négatif. Pour le coût de dollar, on a 100 dollars. Et puis, ça a été 100 fois que je me mais le dollar est commis à 28500. Par rapport au ministère de l'économie, déjà échoué. Mais il y a un bateau qui est dirigé. Il y a une chance de faire une source dans l'Assemblée nationale. Et il y a la malade. Si on peut servir les meilleurs, il y a un côté dans le ministère de l'économie. Fait ça biso le meilleur il y a yo moko na
l'Assemblée nationale. Objectif habitant à Bengi, papa, maman, oh, nyonso, somba lopango, kuna na cité, maman, moseka, kende ko futa $20 ya syndico, oh, e futa makabongo chaque mois, bo kende ya lombango, sinote, rolelebele. Yangande ko mbote biso na bino to batila mami na document oyo document oyo to bengi yango compromis de vente yango eza contrat o eza ko protéger yo pe eza ko protéger biso objectif habitat na kati ya contrat na biso na 6e article na yango balobi yete na suka sanza nyonso ndeko yo lapinda yete okopesa kambongo na yo ya syndic mbongo ya syndic eza pona nini eza pona entretien ya concession eza pona entretien ya et puis eza pona garde ya concession bato mingi bakindara na cité mo moseka te biete tozara na ba policier tozara na ba garde nyonso wana eza na kati ya frais ya syndic pona concession na yo eza la kitoko pona bandila eza la claire pona matiti eza la te pona ba policier bazala pona sécurité et singa kaque mbongo ya syndic ko nyen pesama kasi ndeko ozolanda biso depuis au somba na 2020 depuis au somba na 2021 est-ce que oza en ordre na ba frais ya syndic to yebite frais ya syndic ezala ka $20 le mois pe $240 l'année yango sika objectif habitat et beleli na ba cœur na enyoso mutu nyonso ebi ka somba na cité mama musika oyaza en ordre na ba paiement nyonso oy si asilisa oyaza ko continue na nyongo tope oyo azakutu deja na mikanda wa sala ki mutation a partir ya lundi mutu akozala en ordre te na frais ya syndic akozala lisusu na accès na ba cité mama musika te to préciser a partir ya lundi accès pe kisami na ndeko nyonso aza en ordre te na 6e article ya compromis de vente na biso akozala lisusu na accès na kati ya cité mama musika te to kopesa batu ba badge to kopesa batu ba document oyo kozala kopesa yo autorisation ya kokende na kati ya cité ya kolakisa ba policier ya kolakisa ba garde pote ba mona que yo za en ordre pe ozala na kati ya accès to bongisa musala na biso pombo ka ekende liboso pona nyonso objectif et koba ko sepelisa bino ba oya ye ba cœur merci keyo. Likambu ya insécurité oyo toyebi te toloba nini kuna na commune ya Masina ba kulu na basali ba dega ya ndenge na ndenge kasi mama akutana kina kulu na oyo apapa kiye alatiye aboyi kotika ye la police ezwi. Tangu toyebi seke binoke insécurité ya Kinshasa soki bo jirango malamu te ko koma lo wa mayebo ataso bo bwake no maite yango moko bandi ko la realite yango yo ba jeno bo somo na boe bana mabe awa to sabo na masina quartier de passipe mawa ba kipete ba kutana mama ngani na tongo mama bima kende ko luka ba kutana mama pesa sac mama boy pesa sac mama boy ba bimisa machete lokwa ba je tia ba kata mama s'il vous plaît ba botoli mama sac ba bandi ko kima ko kima wana bazo kipete nyoso ba kutana bazo kisi talo kwa mwana bo somo na ba panzie na mutubwe bazali ko tonga ba katie ya ko kata s'il vous plaît ba tiki wana te basali mama na dega ko panzana bandaku sabotage nde sabotage ba toli nyoso ya batu ko lalisa nyoso ba kutana ko lalisa donc bangonde bazabo mode opérateur na bangona ba M23 et kesani atane loko mokote mais tozo kamwa ndenge nini l'état congolais azotika batabe batambo na bango normal soki bakangi bango deux jours babimi ndenge bozomo na be la police etie bango maboko major na luango oyo bana changu tope bana masina mingi babenga kamala lese balobi na bwe papa ndenge kangi bano bwe bakene musika solo na bango et si là babeta susu kombo na bango te yoka communication bana ozomona baza bana moko soso ba baza ba civique yalo soso criminel dala ba mama ngani ya atiki bana na ndako boke de koruki na bango elo ce monsieur ce ami pesi luxe ya kokata mama wana gloire à Dieu police que j'ai collecta na ba décoration population na mama ye moko batie ba bengi la police. Ti bomoni bakulu no boy po mama bazokisi azaki mulende malgré na pota na ye aditi bango kaka lelo ko kende te lelo ko kende te bana quartier babimeli bango boye boson ndenge bozomo na ye elongi komi le roi muto ye salongola ka ba malade pa bangulu abora pa na ye tale longi e komi bitutu na bitutu donc bana quartier baniki ekuba na nifa ko sakana te la police nde mutaki ko sauver mais to lobi boye
na ba député ya Touroyo. Est-ce que vous avez une sécurité à Makassar na Kinshasa? Ils ont na STT, na Bougnoté, na Boutembo, na Massissi, na Routourouté. Mais na Kinshasa, insécurité pesa Makassi. To bandiété parmi ma proposition à ma loi, au Borosala à niveau Assemblée nationale, bon martelé nanou, l'ikametel insécurité, bon loukanan ou ba loi à Kitoko, pour koulou na besoura simi machette, bon bisanga na M23, différence zeb. Ils atteint, bon M23, n'aime pas traiter de mon koulou na te. Et anini, tout ça c'est la ba loi à Sika, pour na ba koulou na ou. Heke yo! Koko m'envoie lelo na République démocratique du Congo, et ça facile, beta kaka winner loto na 500 francs ya pamba okoma millionnaire. Tu as fait l'opportunité de rater. Et tu as 5 minutes pour banda. Et tu as fait un winner. Et tu as fait un rater. Championnat du monde. Liga. Championnat d'Espagne. Écosse. La France. Cannes. Quelle est la plus grande entreprise de paris sportifs en RDC? Winner. Winner. Winner.bet. Winner.bet. Winner. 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 Winner.bet. Winner. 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 Agir sur tous nos points de vente immobiles en composant Star 4415 OK disponible sur M-Pesa et Orange Money. Direction ya Wangata kuna na commune ya Kinshasa et komi mabe makasi mitu kezo le kalisute. Direction oyo babenga ngo direction Wangata sokyo le kiango et komi mayoti na boulevard. Toza na komi na Gombe kasi komo na etana yango ewumeli esali mikolo ebele ebeba nzela ekoma impraticable na ndenga mukete basundola yango kaka boye awa o mototo mituka elekaka lisusu te bapieton kutu bango yeyo bakoma koleka kaka mupaila vedi mupanzi poma esali to etonda evanda boye lokole bale ya Congo ezwa bangote salite pe potopoto moyen kuta kotsa lokolo awa ezala rate cause na yango ezane misala o ba chinois ba bandaka kosala awa batimola ba mabulu ba sundola nzela kaka boye pa seza ya oloba koma kuna diversion ya biso yo bandao ba bandao musala ba chungola ba tikaka bon ba chinois ba kenda tineno ya diversion mo ya prena une grande diversion passable au route na boulevard. Je suis au métier stade de martyr. Je suis au tika de martyr. Je suis au métier stade de martyr. Je suis au métier de martyr. Papa gouverneur à Villa Kinshasa, tu as la priorité à Rosala, Yango, Ezande, Banzela na Kinshasa, Awa, na Bakwa Mingi. Et comme Adelabre, et Beba Banzela et Toboka Toboka, tu as la net Awa na Wangata. Oyo, modèle à Bamaya Boy, tu as un atta au Kangabangolo, na Bambisa, Tepo. Ezande fleuve, mayo, evanda, etikala kaka bongo nzela, et koma abandonne na sor na yango moko, e normal ten, eki! Stabilisateur ya ba couple, aye li susu, kafe bifle, pono ko stabilise ba couple, na bino, papa, mama, bobu kanate, yeyo, kafe bifle, azana pona bino. We'll be right back.
café bif et zongi lissousou. Stabilisateur. Zongi, tout nanga nini papa maman, café bifle. Café bifle et zongi lissousou. Mais cette fois-ci avec un nouveau produit, babengi na combo ya café bifle royal stabilisateur. Soki olingi o stabiliser mariage na yo papa koyoka sonité baloba ku fansoni kuyoka pasi yaka kozwa café bifle stabilisateur na yo po opesa sourire na libala na yo mama seka na tongo pe na pokwa café bifle royal stabilisateur toujours et salami à la base ba plante naturelle tangawisi na ba formule ya sika oyo soki omeli yango o trike match papa traction na terre tout terrain ozali ko puka ozali ko kota ozali ko leka bonsa na passe ya mukongo bonsa na oyeni mutu lembele cette fois-ci o kozala toujours makasi na tongo pona osala mosala même na butu papa o ko travailler ki toko. Ah, café bifle royal, stabilisateur, stabiliser couple nanga. Otuninga sika nino kozwa café bifle, toujours na boutique Neema, yende numéro 1, ya solution ya mikongo ya papa, na café bifle oyo, cette fois-ci ba memele biso, na combo ya stabilisateur. Kaka na boulevard du 30 juin, na rez-de-chaussée à immeuble Tabac Congo, en face ya régal, ozamo bimba. Neo kokuta boutique Neema, kota na kati, Oko kamwa, tala café bifle yangoyo, café bifle royal stabilisateur, e bongiso libala. Café bifle stabilisateur, yonde solution, pour ne pas sa sourire, naba maman, pe papa, à se sentir mo bali ya solo. Eh, keyo! Oui. Toke nena komina monga fula kuna na mingadi en kop ya bana mikeba sala kaya mabanga, kukende ko lokota mabanga pe ko teke la batoba otu ngandao. Bana oyo ndenge bomoni bango boye kop na bango basalaka yango yo yako kendaka kolokota mabanga awa tozali na quartier Mingadi 1 na commune ya Mongafula bazalaka soki mutu alinga tonganda kuna quartier aye abengi bango ba petit boya na na kop mo awa boye boke lotelanga mabanga na opesa bino mbongo apesi bango 6000 bano yo bakiti na se na bangomba onde bozali komona bake ba bandi kolokota mabanga ba ye nango awa ba bandi kobuka buka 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 ba tie na basak er moko so ba yoki nzala ndenge ka gezalaka ba tiki nanu ba ke kolukelo kwa kolia neti awa ba sombi mo kwanga na Thompson pwe pesa bango force ya komema mabanga oyu aya beni biso biso pe to bano lokotela mabanga tuzo lokotela mabanga ne abanga kwa pesa biso zozo tuzo changer to buka na biso ne kwa bon kwa ina mo biso zuto yino awa na tera oyo to buki aya to buki to changer to machi na wake. Makambu ya boye ezaki to kwa ta mukete na ajaba na oyo kosala ka ba kop ya makasi boye ya kokenda kolokota mabanga tandis ke baninga na bango msusu bazana ba classe yo tiki ba na yo ba kende classe ya baninga nde utindi bango po ba ya kolokotela mabanga kitoko te ba para na bango bazala te ba mona to ba mona te boye za bien te. Ndeko mwasi ipe ndeko mobali yo mtoza na problem ya ba renke ndemba ngukuna na TVC medical ba material ya sika esi ekoti o ya Dr. Benjamin Tatete na mama Violette Tatete. Matériel yasika na service na bango oyo ba tche na disposition ya ba congolais. Une bonne nouvelle tout nanga kasinini service ya dialyse na TVC botala bino moko ba appareil ya kitoko yasika oyo mundela sali mikolo yo nde yango eye wana na TVC medical po na ko permettre na ba tunyo so bazan insuffisance rénale ba ya ko se faire soigner kitoko et donc on soupe ce so barin awa na Afrique to zan ba pays tropicaux donc moto déshydratation to melara mai mingité. Je n'ai au moment là, on me dit peut-être même pas un litre d'eau, ce qui fait que nous autres, on a eau, ils ont concentré
urine makasi et déshydratation les osala que rien nao et osala souko fonctionner de façon normale. C'est pour cela que biso awanga nazali néphrologue te nazali chirurgien vasculaire. Donc on a intervenu ka na processus abato bazala ba problème insuffisance rénale parce que to fabriquer la bango lo ba bengaka ba fistule pour basala bango ba dialyse. Donc ba remplacer rien na bango na rien moko dans machine. Mais biso étant ba chirurgien vasculaire to traiter abato bazala problème ya hypertension ya diabète. Le problème mingi y a ba vaisseau, il est arrivé que tu imagines que depuis un an, tu as ba stratégie na biso, tu créé pe centre à dialyse. On est AAP, tu as un néphrologue moko, la TVC médical, docteur Lelo, à cause de wana comme néphrologue na biso principal pour na ko gérer tous les patients où il faut pas une indication à dialyse. Alors, ba dialyse mousou c'est ali que peut-être rien na o eza na moi panne. Ce qui va dialyser et aux zones anormales, ne va pas avoir une affection rénale aiguë. Par contre, c'est que vraiment rein et baby, les autres travaillent les sous-soutés, ou en combien la phase terminale, ils ont soit deux traitements, soit dialyse, soit va saluer au greffe. Donc au sein de tobat et la barine à biso, sous la phase et affection rénale aiguë, on va faire dialyser dans des bonnes conditions avec ma machine ou bas au traiter maille bien ou avec un traitement d'eau. C'est pour cela que la TVC médical avec trois générateurs, ils ont tourné en trois temps plein, mais trois autres, ils ont en stand-by en fonction de Nenge Batou Bazali. Donc voilà. Et vous allez appeler na Talo Moko Yamoukie. Ah, docteur Benjamin Tatete, na maman Violette, boyende Zalaka, po, bosali preuve, ya patriotisme. Et yo! Oui! Population, ya commune, ya bumbu, ba sepeli makasi pour éclairage public, oh, ba teli bango, ba lobi, hein, ba bando kote kati na butu. Population, ya bumbu, na direction, ya sosa, baza, ya ko sepela makasi pour nandenge éclairage public, koti na commune, na bango, surtout mingi mingi, na direction, oh, ya sosa. Degré molile zalaki awa okozwa idete surtout kaka soki to komi 18h mwana na mwana il faut banda deja ko yebela koto zali po degré insécurité ezalaki awa okozwa idete bakulu na babandaki ko opere na ndenga ko sakana te ko botola batu biloko ko kata ba machete kasi éclairage public e ye na solution ba mama oyo batekaka na coin ba sepeli po tibutu ba ko banda ko teka biloko na bango po na éclairage e koti deja boyende zalaka population ya bumbu na direction a sosa très content pour l'éclairage public kasi basengi hein soki éclairage public oyo et koti na ba avenue principale nyonso et kolongo la pe insécurité pour molili yango nde créa insécurité makasi kasi boende kitoko population nyonso ba sepeli Maman Nasi oya botaki bana misatu ya mapasa kangami na hôpital na Congo Central bana ngo ba primatire kuveze ya malonga ya kotia bango ezate yango azo senga lisungi Centre de santé qui tebola ezwami na territoire a Songololo na Congo Central na 2 km na Congo Brazzaville. Esika wapi to eko remarquer que ta ya centre de santé qui tebola eza mabe makasi. Ba mama bazo botra ba condition moko très difficile, ba matériel a malongo ezate, baza pe na difficulté makasi ya bakisi. Esika wapi to kuti mama obomoni ya memi mwana boye. Auti kobota s'il vous plaît kasi. Aboti na ba condition moko très difficile, aboti ba na mapasa mi balé ba prématuré, moko akufi, moko yeyo ne bomoni ka balali sien na mbetu boye. Ba fini ki e ba dra e belé belé pona ko protéger ye, ba uti ko landela ye po, a risqué makasi ko kufa, ndenge li pasa na ye mususu akufi. Nyonso oyo cause na yango, ezande manque ya ba matériel. Awa Tozali kaka ko interpeller ministre ya santé oyo azobanda musala en tout cas ozana musala makasi ko landela nanu etay ba centre de santé pe ba premier soin mingi mingi population azwaka
po la santé n'a pas de prix ndenge baloba kasi awa na RDC population azora baso de santé ndenge sengelite mama pe na ngambu na ya bwa kimbela e pa ya moto nyoso ya motema bo mama tope ozala motema e mesana kosunga bo kanisela mama bo tsai mwa loboko nzambe akozanga te ko pambola bino. Ekei! Artiste et musicien Félix Oase kwa confirmé bongo concert na ye na Adidas Arena et kozala bongo le 1er juin mutu azangati. Bilobela ya mwanza ezali koloba biloba loba sur tenue ya concert ya monstre d'amour Félix Oase kwa oyo kobeta bongo le 1er juin na Paris na Adidas Arena. To approcher bongo artiste musicien Félix Oase kwa a confirmé que concert et kozala bongo le 1er juin oyo batuba bongama po déjà équipe ya liboso et kozwa vol na bango weekend oyo po na ko continuer bongo ba préparation ya événement monene oyo boyo ka monstre d'amour. L'événement est confirmé pour le 1er juin. Déjà dimanche oyo le 26 mai nous en à Paris na ba musiciens. Donc ça va quoi. Et puis à partir de lundi 27 28 29 tous à la ba répétition. En tout cas, culture congolaise, et allez qu'on continue qu'on tombe ma. Cette fois-ci, Félix Oase kwa, monstre d'amour, azali ko beta bongo, na Adidas Arena, na Paris, na France, le 1er juin, rendez-vous pour na batunyoso, balingaka, spectacle, pe na musique ya kitoko. Ekei! Yalelo ekomi na suka Quel Boule magazine nabino obo prefera pe bolingaka mingi nga Elena Kendi nazaki na plaisir ya ko présenter yango pona bino tokutani mbala ya sima na même occasion ya ko servir bino tika na pesa mbote na Martin Tambala tata mapasa papa na Allegre na Allegresse na yana bango Martin oba fetaki anniversaire na bango ngai na bino tokutani mbala ya sima. Ekei!